Sommelier Ange, et bon, on attend la beauté. Yaya Kalebonne, je la Kalebonne, Nana Kale, oh, moi c'est qui te croit Kalebonne. Chérie, on ne peut ça, ça. On a bandit, on a la soft, la money. Biso da mutapati, biso da makambo, place au esprit valais ali, oh man ayi, oh man otambola, oh ozomona ndenge na ye, on eza kesi na lobaya. On a testament voilà, isa makambo, isa ya mawe ya solo. Mais l'état lokola zwa ya ko. Donc bango meneza na benini. Nana ba no makambo wana eza ba makambo mususu oyo na ko lo bango na télévision te. Mais soki mutu amoni ki a répondre na ndenga babe, on se comprend. Moi c'est na ba vérité. Mon mamba no ba a ngai to na banda otambola na question na banda ozwa question na ndako na eta ke papa na ngai na kende na yebo na zonga na yebo. Na Sommelier Ange, et bon wana tala na bonde. Yaya Kalebonne, je la Kalebonne, Nana Kale, oh moi c'est qui te croit Kalebonne. Chérie, on ne peut ça, ça. On a bandit, on a la soft, mais la money, c'est son point. Mais pour nous voir au fini, quand on est mené, pour les autres, il y a comme leader, comme on est mené, au fini qui a mon photo dans la clé. Comme on est mené, au fini qui a mon photo. Na, à la fois, on tourne à terre, tu n'as pas bon à terre, à la fois. Na si c'est notre. T'es à la fois, on tourne à terre, à la fois, à la fois. À la fois, vieille donné, à la fois. La Sommelier Ange, et bon, on a la beauté. Yaya Kalebonne, je la Kalebonne, Nana Kale, oh moi c'est qui te croit Kalebonne. Chérie, na groupe na en fait Victor et moi il y a Julie Moubiala et Victor voilà donc on a invité les Camerounais si vous les cas entre bino pe sous na phénomène des affaires on les pose en paix vient absolu ma belle lisse azala rasusté mais orchestre ezali ezobeta omona ma famille kuna na kati mwana ma belle lisse ya kuna koma oyemba kuna tabawana dans ba pesa nkombo tabayo jipo Gunter Zugambundo na boucherie donc boibanda dans so bando sala damson ti lobilo na pipa bui o sala Damien na Sommelier Ange et bon wana tala na bonde Yaya Kalebonne, je la Kalebonne, Nana Kale, oh moi c'est qui te croit Kalebonne. Chérie, ouais. Salut et merci encore pour votre fidélité na site nabino cleboa.com. Donc Cleboa où ils ont tout le monde. Moi na botami na minute botanga le bana mati soki oyo na oyo matika songa Kinshasa balobi serré pena ba vis Freddy Akimbe merci na Moussa Moussa na Cleboa parce que koloba loba lobeza na matina te balobi oyo za émission na bino tolobe la vie toza précisément na Grenoble na Nganda Yoshi na Nganda Yoshi Samora Mokelo Baloteli Moto na confirme kaka pour na kobanda ko confirmer kaka c'est lui qui boute qui n'a qu'à bouter de la nation immonanable oya bata makaka de la nation balobi Belge Ntsumbu HD te dit moi à quoi ça sert nous il a itamba na Bruxelles toza na Moloscanto to yambeli bino Moloscanto le Victorien mota Vikitolo. Pourquoi tu as mis Moloscanto? Parce que Molo aza muntu oyo avanda penza na suka azalaka na Kinkester Menea yaza animateur oyo abeti plus de 14 ans na Kinkester Menea. Donc to solanae à propos pe ya ba vidéo te ko bima mikolo oyo to koleka na net Molo Sangonini
sango de papi game certes na ba congolais certes na ba victorien certes na monde entier donc partout ba nyonso bazwami bazolanda biso na hero po bazwami na ba boloko donc nzamba osala ba obima o bazana na hôpital bikamu nzambe ozala ba obima ba rejoindre biso donc en bonne santé donc certes na ba tout tokutana yo na Grenoble awa voyage de gani ndenge. Ouais, voyage de l'équipe bien, on a qui voyage de l'équipe très bien. On a qui un peu dans le cadre de mon privé familial, donc on a qui là-bas on a pouvoir passer mon vacances ça. Tarara Grenoble place ba grand prêtre nous so ba ya ba ski ba ni donc ba petit peu ba y autour moi ça va na dimi. Et on a peine à profiter donc on a famille na mon les alliés donc précisément à tout vani na nganda yoji. Donc pas Yemo Dadi, donc c'est mon frère propre. Ça la tabamo bien. Tabawana donc ba pesa ngombo tabayoji po Gunter Zugambundu na boucherie donc ibo ibanda. Donc so bando sala Damson ti lobilo na pipa bui. O sala Damien. Voilà donc toko tabamo le son abiso. Moloscanto, qu'est-ce qui se passe entre yo na Azafo mo tuna te, tuna mo ambona te gen azafo. Na sisi na te azafo, tuna te azafo. Azafo vient donner Azafo ozala fo abotika la fo ozala fo Azafo ndeni mazafo po Azafo ozala fo abotika la fo parce que ayebi oyo nazoloba ayebi ke mulo mtazoloba on se comprend po ayebi ke mulo azoloba ayebi kenga mtu nazoloba Azafo je lui mobile Azafo ouais ayebi ke Azafo na lobi ya mulo siko kama magolo baleki pe ka Azafo mais pourquoi quand ayo pe ka pourquoi ben oui pour nga magolo ba Azafo po ye ayebi ke petit mulo ayebi ye ayebi ke moni ya vie na ngai to ko longola tenga ko ma vie ko ma petit non zo comprendre makambo eza makambo moko o bato ba comprendre na mote ba yana ba ona bifinga ozo comprendre ba yana bango mutu muso amona o ni makambo ni nazoloba wana. Oh, Ninte. Parce que tout ça vidéo, mon lobby, voilà, est-ce que vraiment mon lobby on les années? J'assume. Vous comprenez, j'assume. Ils ont un bateau, bah ils mené, bateau, bah ils les films, forever, bah ils petit moura à la pembeni la ewana, nyoso azala wana, c'est petit moura. Madame Moutou na vainaye, bamboule belé, na sane makambo belé, donc voilà. Ça na tuna gyondi mwana parce que natonanda Julie Mobia la baki amene o ba bengi mikolo ebika ko militaire. C'est ngana makambo wana te ko militaire. Libère son orchestre na ça va. Son orchestre na ça va. Molo na simano babane bada simana yo. Nzambe na ba victorien na ba kesterien. Nzambe na ba victorien na ba kesterien. Parce que Julie Mobia la lobby ne mener voilà à Bangolo o biso to kozaka nae silelo na clique na bino na lobi na neti ngamulo na kozaka nae silelo nga na kozaka so na bino kozaka na ba mono ndiyo abimela ona ndoto te na kozaka nae na kozaka na travers makambo yo ayebisanga makambo yo akotsanga na motema tanga livi makambo yo donc makambo na so makambo msuba bimisa ngo te so bimisa ngo fo makambo ayebisanga ye siko yo pe oza ko appartenir na clique wana oyo c'est ngala na je leur dis que clique wana baza ba miyibi clique baza clique mena baza ba miyibi c'est ngala na clique ngala mission ngala simple mission na beti na Victoire ça fait plus de 14 ans donc na simple mission na ya ba Zénith na sala ba animation donc na tamboli partout na ye donc na clique c'est so ngala oza na ebité mutalobi ke oso oza muyibi ngala tali ya muti. Mais ce qu'on a le bagage, on a rose à mouiller, parce que sur le talent à mouiller. Il y a des roses à la profit, un bon, on a si ma peau, on a mon tour, on a rose à mouiller, bité. Namukio, on a pembe, les mené, à ma somba parler, Namukio, il y a bête à Victoria, il y a des razoles à cofondateur. Il y a l'eau, on y a zone à Victoria. Bisoza banu, Botibana, Victoria, Bana, Bisoto Botibana, Victoria, paix. Vous comprenez? Zamba Sungi. Et mener à d'autres chapeaux, aussi moi parler, aussi moi parler la Victoria parce que tu es banni. Tu as la TV, tu as le mais tout est vanité, tu as ça on a sur la TVT dans cadre Victoria pour la cadre vie privée familiale aussi. Si quoi Victoria, Batman dans Victoria parce que
Baki amène. Victor est un moko. Oyo, photo ça va réaliste, papa. Photo ça va réaliste. Et mené à Zalaki vivant, à Zalaki na siège à répéter. À Zalaki na instrument à répéter à répéter. Azalaki na ba musicien. Comme les lots pas jeune mondial. Te comme on a fait comme on a fait mon ba mulo skanto ba dielo kela ba wile bondak ba Yves Chumba ba Singiangi ba Jani Mangoma ba Didier Obase ba toana to ba Papi ba Rosa ba parti libonda c'est l'élément pour dire un jour à 4 jours. Ba Gilles Nzao on a bango ba Gilles Nzao masala ya na botea na moi. Donc vous comprenez, faut mon ba Tony Ambrose, faut mon ba toana kuna. Mais ça n'empêche pas que ce soit ça le normal de petit. Mais comme on a que Victoria, faut mon abattoir. Tu sais, na kini, faut mon abattoir. Joe Mampia, ba Mamale, ba Keba Moussa, ba Tofolo, ba Petit Sephora, vous comprenez? Faut mon abattoir na tout. Mais tant que vous mon abattoir na ti, Victoria moi ya makamni. Sora le gars ça le orchestre na. Ngana bobo ya te. Ngapi na osala mouvement na ngai. Vous comprenez? Mais pour nous finir comme vous avez mené, pour les autres, comme leader, comme vous mené, tu finis qui a mon photo dans la claire. Comme vous mené, tu finis qui a mon photo contre hier, c'est ça contre mené. Te muto za contre volonté mené, na kombo ba ndenge ba petit na ba bunda ba kombo na ezala. Pourtant azala vivant ka biso oyo, muto ba ndenge le na TV et mené aza danger. Wana ya to sambela na ba makambo na yi. So ba finge mené aza ne lokote, biso to la TV na biso. Grand prêtre de Ligonzinga pendant 15 ans. On se comprend. So ba lobi boye biso ve na biso danger donc même matazate. To goes à peine ba moyen mususu ya otongola ba kombo na ba Nelson Mandela. Bimeni abaza ba patrimoine. Ba Nelson Mandela, ba Che Guevara, ba Lumumba, ba Bob Marley. On se comprend. Ba toana tout. On se comprend. Ba to ba sala ba makamna ba on ba pays mususu. Est-ce que baza famille baza famille mais pour baza patrimoine ba kombo wana eza ba kombo moko historique faut tikala na mintoa batu yango mona na Venezuela bateka ba kola Bob Marley. Est-ce que famille Bob Marley la ngambo na Venezuela tam so ba bimseka na ndenge mo boye kaka mais par contre yo sala ba mo pe bien na côté mususu kombo Bob Marley yo sala ni yo sala de génération en général ndenge mo biso on se comprend. Voilà, n'est mon biso. Ce que vous avez à comme l'idée à la pour comme mener ya ozala ya kofinika. Vona tika structure ko ezana kini ndengona so yimula ke kina ko yekuna beti adia ke kina obeta kuna po ba répéter oyiba orchestre wana. Papi gel bino ba bité tuna ba masana na Victoria. Mena banda obenga orchestre batama bani. Voilà les. Abanda obenga orchestre batama bani. On a tra orchestre batamabani on a tra le so zero bi mancheve yed mate orchestre batamabani OK donc on a tra dans na sens wana na sens que ba pechuana ba emene à cette route une année à pamba mais ba tika la kasa emene na poto 3 ans biso ba tika le mene na poto mona 4 ans 2 ans azana voyage nous tika une année bo répétaka bozobeta bandula moko boleka na TV boleka kaka mazala vivant mais lelo azate ba petuana bazuma likanisi bazalaka lisanga bakundana na bango malé est-ce que vous avez imaginé si on a groupe c'est là na papi ken pardon si aussi te na katio malobate s'il vous plaît au moni lelo vous avez imaginé que son âme repose en paix vient la biso mabele lisse azala suspect mais orchestre ezali ezobeta au mona ma famille kuna na kati mwana mabele lisse ya kuna koma oyemba kuna mais orchestre ezali za ko résister to benga mo toujours nini mabele lisse on se comprend so baza pena moi quelque chose total na internet biso na so ba tika la moi ça mabele lisse na ndenge structure mabele lisse tika bakumba mo ka ndenge wana ebongo vititolo apika dala po kasi on de bona zwina yé moko banda ko loba aluta continua tant banda ko aluta continua parce que yebaki jamais yebaki aluta continua na bien donné na sima na ngai bon bino mo linga question ko lika ndiko les jours oui to oui wana pena na website sotam su netinga wana engagé netinga tam su pena ko za pena za ina bonga tester ko linga ndé Mokonza na bino matala na vie papi gento robota matata mo mama mo bolimo za différent photo e ba logo to robota matata mo mama mo melo ba bengi bolingo eza différent to robota makila mo meto za na bolingo ti
mais au kabolate que boza makilo moko na lobi pete que bango bazali na bolingo so inde non mais to bota matata mo maman moko mon a fait que boza bolingo te oui na boza pe na bolingo bolinga parce que j'ai vu des choses dans mes propres yeux pour la ça que bolingo zate j'ai vu des choses dans mes propres yeux et pas la vienne à qui manque pour l'atari wambi que son âme repose en paix parce que moi Christian il disait beaucoup de choses. Mais makambo menezala na benini maintenant bana makambo wana eza makambo mususu oyo na ko lo bango na télévision te mais soki mutu amoni ka répondre na ndenga mabe on comprend moi naza na ba vérité mon bambalo ba ngai to na banda otambola na question na banda ozwa question na ndako na etanke papa na ngai na kende na yembo na zonga na yembo azaki na dress moko oyo ezaki azana mwasi na bana azana bana ebele mais place azaki na dress place wana nde mutu ngana banda ekokende kozwa kini tous les jours mokolo mwasi na ye oyo atikela biso mama Florence aoleka na te balobi ke mulo makambo alobaka wana akosi ngai makambo Kester na olobaka lisusu te mais vike makambo alobaka eza ya solo ozo comprendre eza ya solo je pense pas à contredire makambo ngana alobaka kasi ya on lobi est-ce que bino mondimi vraiment que ndeko na ye soka parce que ye eza ka bolingo nito bakia ye alingi bolingo wana c'est dire akumba pe mouvement ya na ye na bolingo wana toujours mais na bolingo wana kumba mouvement kumba ngote so ya kufi to analyser ya zalaki vivant le bino boyemba bon matiki 16000 vous comprendre oboyi olobi ko yemba disque wana to comme ensemble la soni oyemba ngo bakabola ngo deux parties oyemba te émission ezali mené à sala mais abana obomba te ya mtu wana et oui ataki mutu so likambeleka leki na télévision lobby alinga koyemba te akena kisasa alingi koyemba te na répétition na concert mo mené azali na banda la bimisi alingi koyemba te vous comprenez so azali na bolingo yenge bazala wana azana voiture vous comprenez azana mwasa azana foyer azana bana atambola na voiture wana mukolo nini ata moko ata demi journée ya ndambo aki azwi etali ndeko ne azwi aketiki l'hôpital boye na bobona jamais asala muti bato oyo bakozala motema mabe na ndeko na ye bango nde mutu bakande kosunga ndeko na ye soki basombaka liwa na mbongo ndenge ye moko ayemba nde bato wana mutu balingaki basomba yango na losambo ya peuple congolais na losambo ya bato nyonso ya monde entier balingaki emene banga basomba yango po parce que bato wana banda osacrifie bavi na bango baye bazwi na ntongo bazolandela ye bazozala pembeni na ye nazali mpe na kati wana na banda komona na misu na ngai naza mona moke te papitene na banda komona na misu na ngai makambo ezoleka azoyebisanga mpe papitene no totambola na kati ya kara biso te zokonza yebisanga peti nanga tala boye soki lelo tala boye peti nanga tala boye zwa simba peti nake na ndako na zwa carte vitale makambo nyonso mpe ezwa bakisi na pharmacie zonga tala bulo prese fo tobeta to pa jamba toke bave na biso jamba lukasi makambo nazoloba oyo bave nanga Joseph Lukasi bastani Lukasi bayebi yango conseiller tine na believe na kitambo na kisasa yebi yango makambo azoloba ozo comprendre ozo vena na Oswald Park ayebi makambo nazoloba bave nanga lokola Tonino Fernando ayebi makambo ozo comprendre mais na lobi même ça question sur tout le bango parce que c'est tout ça là on a une question mais naza moto na sana na émission peut-être il y a souka avant question à kembe quand on a passé des bâtiments ba ali grâce à ba fina nga Willy Siongo ya komanzambe motema mama Lidi Bangala Ruf mutanganga zala to beta masolo na lo ba oyo yo nga na yibi yango mais na obi amulo skanto ngaso nga na yiba click oyo ba miyibi oyo bazo benga mno miyibi click wala ba eza bana logiste papige ta omoni photo za bana bolingo moni click so yazo benga click wana miyibi donc bato bazana yinde mutu bazaba miyibi na yimoko ko bato click yo bakoza miyibi tselelo na yiba ka lo bana bango te na so za lo bana bato bazala itembe na ndeko na ye o basunga ki ndeko na ye donc vraiment attention ka poto ka la zo ko lambela bango te wazana bato wana ta petit mulo te papi ke ngalo bana mulo te bayebi
na petit na costo pembeni voilà ils ont pas voilà na bane belé il y a bisbana na monde musical quoi na bane belé oui bani bazali bande on so a partir du bondas bazali ya na bane belé ba développer bazali tout bazali ils ont pas c'est quoi la groupe en fait Victor de West il y a Joli Mobia là et Victor voilà donc on a invité les Camerounais si vous les cas entre Bino et Soussouna phénomène des affaires et elle a fait la biso du Cameroun les gars c'est so moni awa biso ba congolais na ngai moko na michi so il kamboza vérité mutalubi vérité obi même poli obi ma zoba ba mamezanga tina obi matala mutaliboma oyo obi matala o clochard oyo tala ba dans ba qualification nyonso ba ola tsamo mais ndenge nzamba ba nzamba koni vérité zakaka vérité a été blessé mais c'est la vérité mais non on comprend venanga des affaires makamboyo amta osana amoruti fatiga aosa noter azali vivant biso mo ba porter parole à 10 biso mo ba maramunyoso aya na poto pona makambo maramoto ko ba na port de montrer à répondre nga aleka la port de montrer nga makenda obenga ngai akoti na restaurant kutanga na vena ngi vala to dani vala ba mipse oya ko kai ko yipsa ngai na yi na prise vandi na restaurant na port de montrer nga makenda obenga ayebi pe makambo yipsa nga vaya on se comprend voilà donc pendant la guerre oui au monde il y a bien ba tout subali na vala ni anda ba tebele voilà tant à bien ka ba mo te ba no kita no ba tout suspect que les tout le monde appelle oui que no kita tout le monde a na ba ni ma connaissance na mais to banda ko mona qui on se comprend ma maloba awa na loba te na ndenga même vient na roof même le loi sala son na ndenge moko boy mais na tanga toujours comme on est pour na chaque témoin vient na roof na chaque témoin pas à parmi ayebi que petit monde makamba loba makamba blabiti mais tu as un petit monde dans le ayebi so comprend mais le loba tout so ba filma na bango wa mina wa loba o bo na bo non nga ba loti ka mosda na 5 ans fona la mfana kana na mbavi mazana bana pe azapela nini mais tam na zo na fona kwa la msanga bisanga tam ndao no petit la muka la muite o fazeka la muka no vient na besoin na sans hésitation la muka na parler mo na bondo poser so petit na muka yo ko mfana na za mfana do so vient na bien frère rapide petit yo petit ka mfana mai so ko do so na mwana na et puis toujours poser ma makambo to solo la makambo nyos na yibi so secret yo lo ba secret wana la rani no te secret wana makambo ba yebisanga ya pesanga force la vie ozo même pour na batu tala abana zali mutaba na okumba c'est comme makambo yo zo ba so ce que nous na parce que ndé je bien la bien ozo ma poto a s'en occuper na bino siko so bina bien menu na tribunal te so le na tribunal donc aux alamans pelo te pour n'importe déjà des bandits et makambo yo tout le monde a dans simana na so de nzambe na ba fanatique na peuple congolais donc ça les autres tribunal to banga monter au banga tribunal ni na za na banga tribunal la salini na fini mutute tamba au banga na tribunal est-ce que ba la musse vala pour la témoin na parce que oui ba na mutunyo so été vala à reconnaître que na vanda ki pembe na mutu wana ndemwana et bon to banda so la té tant que tamboula na etirer l'hôpital bana yebsanga makambo te vous comprenez tant que ça la biso mi balé na voiture même na ndako pa na ye même na betika quelque part même le monde de la musique même to longwe na poto to zu avion to zo kende lisasa to kende robeta ba concert to kende osala 10 millions na to zonga to solo la raté mais to solo la raté to za pas réaliste to solo la raté kwaza muko na vanda inaye vous comprenez yo na ba masaro bo solo la raté so bo vanzi bo solo la kozala makambo bozana mo ya ba secret ngapa na zali lokola patron papa master tout donc ya moi moni peke nazana makambo oyo tozana ko solola makambo oyo sanga makambo oyo bimisa mo pele wana pena bombe pena ko loba mo jamais on a une avion on a trop mais Alexandre Rolande a pesanga force que petit nanga na sima na ngai botikate komba vient na bineza la pona CCC ko mevu donc c'est pour na seko donc na bozalaka lisolo ya testament les amamba solo tout ça
moni papi bien nga na websa nga na ba mingi ma musique ma testament sina loba ya mo c'est vrai mais tout ce que la mon l'état nenga so makambo na ye ozo comprendre ko to ba mona ka so lo biango boza muta part mo bo biso za muta part biso za makambo place au esprit valais ali o nga na yebi o nga na otambola o ozo mona ndenge na ye pour mais ça te sina loba ya ma testament voilà isa makambo isa ya nga ya solo mais l'état lokola zwa yango biso tokokata makambo yango suste mais esprit voilà lokata makambo wana l'état kozwa po biloko yango mpe ezala yango mpe mamulo mutu na kozwa yango biloko yango mpe ezala yango mpe bato wana te bakendaka kosamba mutu bakozwa yango ekozala yango babiloko ya bana na ye donc mpona olasaki tokobénéficie na kati wana eloko moko te don naza kutu na kati ya makambo wana te nalingaka mpe makambo wana te nalingaka mingi makambo ya miziki na nkombo ya mene ya koma naza kesterien naza kester ozo comprendre nalingaka mingi makambo ya miziki donc c'est omuno santo vena yo baki amene azolanda yo pesa ye message moko parce que azolanda biso non vena ngaki edonne na mapesa yeka message bolingo fo yeba ndenge osangisa ye ayebi makambo nazoloba nakokosa te nakomanke mpe respect te mais eza bavérité so amoni petit na ye azoloba boya yebi ke makambo naoloba eza bavérité parce que bato bazalaki pembeni emene ya bayebi ye bayebi donc naa na conseil apesa ye kaza mokolo mais ayebango kaka soki alinga koma leader à Victoria aza koétouffe nkombo ya emene c'est sûr et d'aider biso bapeti emene ya comme moi naozwa para na nga mulu skanto nayebaki makambo ya emene ya ata nakomosala ndule na ngai moko na ndenge na ngai naozala na rando kaka na ye na ndenge ya emene ya na ndenge ya ndule kaka mais ezala nango kaka normal donc bafe nanga alexi ya mamoto bayebi bafadi ya ngoso koko coxon ibroki mvula bayebi makambo nazoloba mo colonel mopepe capitaine Serge Kimwati ayebi makambo nazoloba bato nanga bapatu malonga mama Monique na Luanda maître Turbo na Luanda ozo comprendre Daniel Pelepele donc ayebi ozo comprendre mon frère propre de bras Mbata ayebi Alex Mfumusi venanga Wilson bayebi makambo nazoloba po azalaki mpe na makambo. Ok, donc nous allons marquer une pause. Tozozonga, à tout à l'heure, merci. Ba 12 000 euros, on bato ba économisa, on a base eloko moko ya boye. 12 000 euros. Ba hectare, bunda ti omona bamisusu batika makambo yango mpona oyo eza ici. Parti Mbengani. Va s'appeler à Facebook, bon là t'as ma B, n'a pas les garçons d'ailleurs corriger bino. Ici c'est le bête yongo là-bas. Ça mouba au keba na fiot. Fabrice Discorrect. Bête yongo là-bas, papi gang, on dit que choquenga. Nani choquenga yi obeti ba masolo ngo egudunga na yite. Nani parti Mbengani ndazala wana azala mokonzi ici c'est l'autre. Parti Mbengani aza parti Mbengani azala banki na bilamba. Mais là yo lobby trop lobby mingi mais ici c'est Lyon Toyo Kaka. Nani mtu asalango ici c'est le bandana na pour na yebika mtu atrage ici c'est le za vient na parti Mbengani donc yo yebisebso non ke nani mtu afonda ici c'est Lyon. Va s'appeler à Facebook, bon là t'as ma B, n'a pas les garçons d'ailleurs corriger bino. Ici c'est le bête yongo là-bas. Ça mouba au keba na fiot. Sikoyo ozana guerre na mutu. Na za guerre na ba saper nyo sa mikewa na ba cha makele na Facebook. Donc na ina sile sabino na za colère la dino. Au moins bilambo ngwanze za la té. Fona c'est du lourd. On a pas choqué. Au moins on fâché on va finir bino ba senje otondeni. Au moins pour idéologie on est marché est-ce que ba to balanda bango? Balanda bango té. Ici c'est Lyon. Na jeune na Lyon ba jeune bon sur la c'est nous. On a moment où mokonzi ya Lyon mokonzi ya Lyon na moment où Lyon ya mi nouveau mokonzi betu ngula ba au respect na no pardon yo mambo zulu kago. Merci à toi de la nation l'homme invisible. Merci à Willy Sionga Venangai petit nangai Gorbalox 5 Kitoko Trinks Kangiko, Papi le Roi. Ah, voilà, ma salama. Carte illimitée. Trinks Kangiko. Donc, ah, voilà. Ma salama, donc, maman na la ndao na bango la ndao so mas ami ya France. Voilà, Trinks Oyoki. Fiston Beza Matadime Bukila. Tu peux si moi te sous ce pas, il y a Bangoli tout.
amana ngui balobi mangai village wana mangai tozo mama moke amana ngui otaba kasho vunga bisonga nzila tulanda asiko force na États-Unis de Simbo de pa ya Jérimoma Maeso Maembo Mireille Geno moi lorsque tu te rends presque na suka na réalité il va suka oebisa bato ba na sonini et puis vient na jour ba suka obini c'est venu à se mener à la base de la suka voilà pour la tout ça ma solo OK pour tout ça ma solo na biso donc na webisa ya ga atika Victor Nelson tranquille atika ba petit wana ba master wana ba ndeko wana bazala ba ndenge bazali ko batombola kombo mene po totali ba réalité nyonso ko longa ko tozalaki ndenge to yebelelaki yo ya ko to ezana kama mambo to linge mene ya ndenge solo to linge mene ya ndenge ya mbongo te so ezana ndenge mbongo te tika ba masala ba bunda boko kombo ya mene ya ezala po yo soko yo vome sala ya yo ba mpa bunda la ba na Victoria wana ya mene ya ko pardon na kato note this is being done ça il m'a sauté côté to commence au lobby makambu lobby ba kena tribunal ba kisa ba kalamu mo disismi et bi malola mbata mo so mtaka na peso mbata donc oui ba te parce que déjà na monto na o peuple congolais c'est là donc toi on a tina o lobate beaucoup les mais tout les autres déjà préparé mo le clip ba nini makambu nyoso nous allons mbata la mungi na tombe sinon ils ont la édition mais non bien avant tout ce que c'est absolument le sibilo c'est na disismi ça absolument ba kina yo atami balé ya kala o bilibili ça c'est pour ça on va créer na mara na pesa na mbo pour na suku sawana s'il vous plaît donc na pesa mote na Claude Nsonzo vient ngai vala ma quiza le duc vala ma quiza ale batantu le tister on vient na bosani ote vient na magical kimvula british na bosani ote vient na Serge Yamayama Koko Tuka di Vilako na bosani ote Pasi lo Kolongo na bosani yote donc bambote belé donc na bosani yote vena ma filo moi di kusolo la ozoka bakomo na bois est-ce que vous avez attention na bakomo na bois bakomo na zo la tsambala moko image ya nani ya Emenea Koko tu kadivila vous comprenez ils ont ba jigali kimvula donc ba Serge Yamayama ba le batantu donc vous comprenez c'est eux bangonde ba Victorien donc voilà, ma sœur Napso, ma néné Mabaya, donc la patronne, place à Bango, donc Solange Koufouanga, on a apprécié Bango, il y a trop place à Zali, donc voilà. C'est absolument moi, 2 bureaux à Kala. Moi, 2 bureaux à Kala. Kendo Dindo Didia, Kinge Menea, Kanga Budila, Kinge Menea, Haletala Milangia, Bamba, Kazi Vide Nazo Sombo, Lela Bakati Kurana Baraja Inga. Hey, vous qui dit mamé, vous qui dit hey, mama bana bakwenda kuzigira bana bakwenda kufua papa na bana badila bane ya somo tomona na zigida avie kwea na zigida ongo bato bakufa na bon sikoyo mama bongisa kotoyo ezonga tout droit bana kisasa ale kota mama balezangwa lima baguerrier combattant léopard na sape mama simba kuluna endombi kuluna kunima mama pona faire Congo totomboka kama ben allez voilà c'est tout ce que nous ya Disney ya lomo sala parce que ngala madabo assister na studio na ima kambola Jenny Mayele mabe Marceline Mayele mabe c'est un moment non moi c'est parce que dans une bande wa kota c'est faut yamu faire la boepona mbalamo na sentir que nazane vala na biso na nene ya mbalamo na sentir que nazala na ko ai eloko yo donc c'est un petit pour mkaba Mayele ça parce que moi système Jenny Mayele mabe Marceline Mayele mabe Chérie Seigneur Chombo ngana so
sombeli ya chombo Eliza asengi ngai ange Ngana sombeli ya ange Eba mwana tala na bode Yaya kale bonne Jena kale bonne Nana kale Oh mwase kitoko akale bonne Shera kale Mayo na moni upesa wa inusa Pona bandi na wabo na yenu na soft na moni Système Leve na soft para pour chanter en soft. Donc na kiti na yo na moni balopo na moni bena ile utitirs. Voilà donc émission de la vie et salut ndengeni oui Merci pour nos fanatiques nous sur Victor et son et certa Cléboa vraiment c'est peli ndenge besoin clé il a c'est les clés pour besoin pour na lancement de mission de l'internet c'était ba poser ma question na ndenga mabete pour so saler mission na mutu après lobby nango azui yango akicha titre o ya to kanisela ya mabe pour finga mutu wana za la sali donc la préfération na likambo ba kanere vandinga mona lobby na cheme Cléboa coup de chapeau c'est que bien c'est que yes donc la pesi ba tout na Canada bambote ya trouver na machamu kanya Richard Ekambo na pesi bino bambote ya trop awa donc ba sert tout ya bien John Merrick Nkumbu Mifune Kiabelva Paul Sunga Coiffure Michel Dombo Louis Boto donc ba tout ba sert na nga ba frère donc Debra Mumbata chef d'entreprise Dadi Taba Yoji balobi ba Yoji na là to pesi mote pa ya Dadi Yoji hein Taba Yoji ba biso yawa on est Taba Yoji te Samora mo mais nga na subisa makamu na nga ona subisa foti kama na subisa parce que awa toza na mboka ya mote toza na mboka mutu mo fona subisa ko subisa mboka mutu wana dongi nga na biso nga subisa na ye na bandaki na ye na ya wa subisa na ye poso na ye awa c'est le mfumu nde biso ba tege baloba ba mfumu bwala nganti onganza na ba descendant na donc je salue Samoura Mokelo, que je confirme, que je reconfirme encore. Samoura Mokelo, donc Kikambo ya pièce. Donc ma pièce on a pas vu dans l'amour, on est dans mise à Samoura. Voilà. Donc que je salue. Voilà Samoura Mokelo, donc l'empereur Balotelli. Alors restez branchés na site Nabino Cléboa parce que tout ça on a juste pour nous informer, donc malade de plus à la tout qui a nos informations. Alors, de la nation, hein, tout ça la rendre de merci.